Je cesse de croire à la tas des illusions que j'affronte la nuit, le jour. Tu es plus grand que tout ce qu'on dit de toi, tellement grand que tout ce qu'on l'on dit ici-bas. Tu es plus grand que les mots du dictionnaire, tellement grand que tout ce que tu fais. Dans tous les 5 continents, dans la biso ebelemi à chaîne de prière, papa telema, maman telema, nyonso azananda kunangonga oyo, la nyonso partout au bozolanda biso, nzambe ya pambola biso nyonso, a pambola ndeko nyonso pas au partager, de quoi se connecter à liker, partager ndeko. Benga bandeko o bazai bisa bango tango na biso ebelemi. Il y a un rendez-vous na biso ya chaîne de prière. Bible lobi prions sans cesse. Oloni na moi, oloni na midi, oloni na pokwa, oloni na butu, ndeko na ngai, toza obe kolona, moyo ezali moya ya kolona pe kobuka. Ndeko kolona eza na modèle ebele. Tolona dans la prière, tolona totia ba semence ya kitoko na kati na mabondeli po ete ya moment wana ndeza otosolaka na nzambe nzembo eza koleka oza kotombola nzambe ozomona monene na nzambe po ete Yesu Christ de Nazareth aza bolingo. Amen. Tambusa biso, éclairer biso, Saint-Esprit de Dieu, soit contrôle directif de nyonso, pour renverser, pour détruire, pour donner notre ténèbres, mais élever Seigneurie à Jésus-Christ. Jésus-Christ règne en ce moment, règne pour que vous sois loué, sois béni, sois exalté. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko na ngai mwana biso oyo mwa ezali ya kolona pe kobuka. Kolona pe kobuka ndeko na ngai. Kolona pe kobuka. Parce que Moïse a teki biso la ngisa biso kolantsama na Biblia. Ndeko na ngai bilanga eza bomoi na yo. Bilanga eza bomoi na yo ndeko. Olona kanini na kati na bomoi na yo. Olona nini po oza ko continuer kolona nini. Ndeko Bible na biso. Bible lobi na biso na mukada ya Genèse 1. Tokotanga Genèse 1 de 1 à 3. Bible lobi na teng na kombo na Jésus-Christ de Nazareth. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. Verset 2, lobi, la terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme. Et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. 3 et lobi, Dieu dit que la lumière soit. Et la lumière, fut. Ndekonangai, biloko nyonso ekelaki na parole. Liloba nini olobaka tia na bomoi na yo. Ndekonangai, liloba nini olobaka tia na ndaku na yo. Tia na mobali na yo, na mwasi na yo, na bana na yo, na musala na yo, na bomoi na yo. Ndekonangai, tokotala. Bible lobi na biso na Galate 6 et 7. Ne vous y trompez pas. On ne se manque pas de Dieu.
Ce qu'un homme aura semé, il le moissonnera aussi. Ndeko na ngai, peut-être ozo buka na ngongo yo, eza oyo semaki kala. Kalo semaka nini? Yango lelo malheur si malheur. Malgré yena bonzambe, ozo tinda ba moto, ozo ko arracher, ozo sala nyonso, mais loko ozo sala te. Eloko ozo bonga te, ndeko na ngai. Yo ozo loba makambo susu, mais na motema nozo méditer mabe. Yo méditara mabe pona batu. Yo méditara mabe pona mwasi na oto mobali na yo. Yo tchelaka batu ba piège. Ndeko wana eza ozo lona. Est-ce que loni malamu? Yo tche piège tamsu na mutu asambelaka. Yo tche piège tamsu na mutu oyo asalaka malamu pona yo. Ndeko na ngai okobuka yango. Kokosa te Bible lobi. Oyo mutu akolona, oba kolona leteme. Oyo mutu akolona kobuka yango. Ndeko na ngai tokeni ko remercier Nzambe. Oyo Nzambe wana lobi na yo na ngai moi oyo. Eza moi ya semence pe récolte. Yango wana na moi oyo faut semer biloko kwa kitoko. Ndeko na ngai tokeni remercier Nzambe a biso parole oyo to bondela. Prions au nom de Jésus-Christ. Nzambe malamu. Moko te akokani na yo. Moko te azalokola yo. Nzambe nga na tombolo po ete sanzo ezali sanza ya kolona pe kobuka. Nzambe nga na komisio po ete omonaki na kati na babomo ina biso to semaki biloko ya malamu te. Yango wana yo oleko rappeler biso na komisio papa mettre à temps pe ya circonstance. Oza Nzambe tozo saisir yo na temps oyo. Oza Nzambe bongwani te. Ndeko na ngai kumisa Nzambe. O lelo alamusi yo. O lelo apie o force. O lelo alamusi esprit na yo yeba. O semaka ni na bomo na yo. Lelo komi ko récolter ozo lela. Po eto semaka mabe. Ndeko na ngai bondela. Yo troubla ki ba foyer ya bato. O troubla ki basi ya bato. O troubla ki bana ya bato. Ndeko na ngo kotsa destruction na ba vie ya bato ebele. Yeba wane zaki nyonso zaki semence. Mais lelo yo komo lela na mariage nelo ko sala te o sala ba avortement mingi lelo mobali na mwasi bozo bota te bo semaka biloko ya mabe mais lelo kumisa Nzambe o ya telemisi esprit na yo o ya telemisi mémoire na yo o ya lakisi yo lisusu ndeko kumisa Nzambe po ete Nzamba za bolingo oza Nzambe moko te akokani na yo moko te aza lokola yo. Kumama kosi la yuda, kumama liziba na bomo, aux Nzamba révélation, aux Nzamba miracle. Bible dit mon peuple périt parce qu'il manque la connaissance. Seigneur Jésus-Christ, merci pour que vous ayez plus de connaissance. Na kati na la maison cité de Dieu. Yesu Christ yoza ko enseigner biso, yoza ko lobela biso, yozo révéler ma mémoire na biso à travers mon enseignement, à travers ma teya, Nzambe na tomboli yo, na netoli yo, na sanzoli yo, pe te yozali bikama na biso, ozali miracle na biso, ozali solution, ozali délivrance, obongwanité. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko nanga tokene kolela mawana Nzambe na bomo na biso. Ndeko na ngai tala osemaki nini yo tchaki ba piège na nzela ya bomo ya mwasi na yo na nzela ya bomo ya mobali na yo na nzela ya bomo ya fiancé na yo na nzela ya bomo ya bandeko na yo na nzela ya bomo même ya basali ya Nzambe otchelaki bango ba piège otchaki piège tina musala Nzambe otchaki piège papa mama yo osemaki makambo ya malamu te lela liboso na Nzambe bondela senga mawa na Nzambe po ete yo lona biloka malamu il faut lela liboso oyo mabe oyo semaki osala ba avortement oboma batu oboma ba ame oyo leba ya na bonzambe à travers comportement na yo à travers agissement na yo o détruit ba ame yo lonaki ndeko na ngai lekala ko lela liboso na Nzambe senga bolimbisi bondela na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Nzambe na yo mawa Nzambe mawa na yo na bomo ya moko kati na biso Nzambe yo kande ko na ngai nyonso mawa dans tous les 5 continents oyo nyonso semaki mabe papa mawa na yo ndeko bondela senga bolimbisi liboso na Nzambe yo lonaki mabe lelo okomi kobuka okomi kolela ndeko bondela otambulaki na désobéissance oboyaki koyoka olonaki désobéissance yango okomi kolela lela liboso na Nzambe bondela ndeko senga bolimbisi o Nzambe yoka mawa Nzambe na ndeko nyonso papa yoka mawa na nyonso a demeurer liboso na yo oyo a comprendre pe andimi comportement na ye ya mabe yo Nzambe na mawa yoka mawa bondela ndeko na ngai
bondela ndeko na ngai senga bolimbisi liboso na nzambe lela mawa na nzambe na bomoi na yo lela mawa na nzambe na ndako na yo na libota na yo nzambe aza nzambe na mawa akoyoka yo mawa akolimbisa yo po ete azali nzambe na nguya bondela ndeko bondela ndela liboso na nzambe nzambe mawa na yo Saint de Dieu mawa na yo l'agneau de Dieu mawa na yo homme de Galilée ndeko na ngai tokende kodéraciner po ete bible epe biso pouvoir na Jérémie 1:10 ndeko na ngai kende kopikola basemence nyonso ya mabe oyo olonaki na bomoi na yo ya mobali na yo ya mwasi na yo ya bana na yo na ndako na yo na mosala na yo na baprojet na yo ya baaktivité na yo. Peut-être osemaki baparole ya mabe na bomo ya bana na yo. Peut-être osemaki baparole ya mabe na bomo ya mobali na yo, ya mwasi na yo. Peut-être osemaki baparole ya mabe na ndako na yo. Peut-être osemaki baparole ya mabe na mboka oyo vandi. Ndeko na ngai bondela, kende ko déraciner na kombo na Yesu de Nazareth, pikola. Ma sémence sur ma bé, to bondela au nom de Jésus-Christ de Nazareth, au nom de Jésus-Christ, na keko déraciné, na picoli, na combo de Nazareth, na picoli, ma sémence sur ma bé, de ko bondela, kendeko picola, ma sémence sur ma bé, au nom de Jésus-Christ, na keko déraciné, ma mauvaise sémence, na bomo inanga la libota nangai, na combo de Nazareth, na déraciné, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, na déraciné, de ko bondela, kendeko déraciné, yo tambola ki na lokuta osema ki lokuta kende ko déraciner na kombo na Yesu de Nazareth déraciner au nom de Jésus-Christ lelo ozo sala récolte po eto sema ki mabe kende ko déraciner mauvaise semence nyonso oyo sema ki po ete nzoto na yo ndezali champ o labourer ma belé o labourer o lo planter biloko bien ozo planter biloko mabe ozo kosa même basali ya nzambe ndeko na ngai lelo kende ko déraciner na kombo na Yesu de Nazareth kende ko déraciner destruction nyonso osalaki na kati na bato de pro de loin bondela papa bondela mama na kombo na Yesu de Nazareth déraciner ba semence nyonso ya mabe kende ko déraciner na kombo na Yesu de Nazareth déraciner ba semence nyonso bato ba lobela ki bomo ina yo bato musu ba sema ba maloba ya mabe tia na bomo ina yo tiens na couple na bino tiens na vie de prière o ba bino ba okele de la vente yo ba lobi impudicité ko za kati na yo okovanda na libala te okobota te okobala te yo za mwasi ya mibali ebele osala kaka kindumba yo za mobali ya basi ebele ozala kaka lelo za na kati instabilité ndeko na ngai bondela kende ko déraciner bondela lelo po ete likambo yo ekomeli yo ekomela bana na yo te po ete likambo ekomeli yo ekomela bana na yo te ndeko kende ko déraciner yo bota bana tata yo bota bana mama yango wana ezo réclamer kiti na kati na bana kende ko bondela na kombo na Yesu de Nazareth kende ko déraciner au nom de Jésus-Christ déraciner ba semence selon soit mabe déraciner na kombo na Yesu de Nazareth déraciner bondela au nom de Jésus-Christ kende ko déraciner. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko na ngai na ngonga oyo tokomi pembeni ya kobela Jésus-Christ de Nazareth 3 fois. Ndeko na ngai soki tobeli 3 fois esili obandi ko renverser oyo nyonso ba semence mabe sala na kati na bomo ina yo. 1 2 3 Jésus-Christ de Nazareth. Jésus-Christ de Nazareth.
Jésus-Christ de Nazareth, dès qu'on renverser, basement sur ma bé, oh, c'est qui n'a pas moyen na libota na yo, bonde la papa, bonde la maman, au nom de Jésus-Christ, na qui qu'on renverser, oh, yon so semence ma bé, et ça là qui, et je qui sika, n'a pas moyen na libota na ngai, na qui qu'on renverser, au nom de Jésus-Christ, oh, yon so ça qui a ma bé, n'a pas moyen na libota na ngai, na renverser ango, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, bonde la maman, bonde la papa, qui ne qu'on renverser, pour être moi, ezali moi semence peut récolter mais yo lona ki mabe yango koma ko buka na ko lela de ko bondela kende ko renverser au nom de Jésus-Christ yo banda ki ko semer ba divorce na mabala batu banda ko tchaba trouble ni bala batu yo banda ko linga basa batu yo banda ko linga obebisa bana ya batu ba loba maloba ya mabe de ko kende ko renverser oyo nyonso ba sekele na bomo ina yo kende ko renverser bondela papa bondela maman o eza chaîne de prière bondela na kombo na Esprit de Nazareth qui est renversé au nom de Jésus-Christ, au nom de Jésus-Christ qui est bondela renversé na kombo na Jésus-Christ, renversé au nom de Jésus-Christ qui est renversé au nom de Jésus-Christ bondela ndeko na ngai bondela renversé na kombo na Yesu Nazareth, renversé au nom de Jésus-Christ, kende ko renversé oyo nyonso bas conséquence ya ba semence ma bé bonde la papa bonde la maman na kombo na Esprit de Nazareth, na kombo na Esprit de Nazareth, na ke ko renversé au nom de Jésus-Christ, na ke ko renversé au nom de Jésus-Christ, na ke ko renversé au nom de Jésus-Christ, lelo eza lelo na renversé oyo nyonso ba mauvaise semence ils à travers la parole n'a que qu'on renverser, n'a rendu ni l'essence de fait au nom de Jésus-Christ. Bonde la papa. Oui, c'est maintenant qu'on coxamana bomo inayo. Arrêtez en go. Bible le bin absolument. Esaïe 7, cela n'arrivera pas. Cela n'aura pas lieu. Oui, c'est là qu'on commence à arriver. Arrêtez en go. Renverser en go. Aplanir ma montagne. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Renverser célibat. Oh, bah, condamna yo. Renverser divorce. Zévage, stérilité, pauvreté, manque à progression. De Kobondela, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, qui ne qu'on renverser, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, renverser, renverser, bondela, qui ne qu'on renverser, na kombo na Jésus de Nazareth, renverser, bondela, au nom de Jésus-Christ, l'élo eza l'élo, l'élo eza l'élo, au nom de Jésus-Christ, qui ne qu'on renverser, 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 bondela papa, bondela maman, au nom de Jésus-Christ, l'élo eza l'élo, au nom de Jésus-Christ, l'élo eza l'élo, renversé, renversé. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndekonangai, Bible lobi na biso na Galate, si c'est que l'homme aura semé, il moissonnera. Ndekonangai, au comme le loko moissonner malheur. Au comme le loko moissonner biloko ezo kumisa kombo à Jésus-Christ na bomo inayo malgré oye na bonzambe. Kasto kebe la moto molimo santo. Et qui t'a kat na bomo inabiso. Ezik ça va mauvaise semence nyonso. Oyo yo nanga to semaki. Ils à travers parole, ils à travers comportement, réaction, agissement. Pour être nous autres on a besoin des achants, ils a bilanga. Oyo to kolona des bonnes choses, mais to lona qui des bonnes choses te. Na kat na impudicité, na kat na ba avortement, na kat na makambo belé, makambo wana lelo et obstacle na bomo inabiso. Kasto kobe la moto, fait dévorer qu'il quitta et consumé. Et ça n'a pas moyen yo, il y a libota na yo, bondela papa, bondela maman,
au nom de Jésus-Christ. La belle moto, le feu devra y consumer, le feu devra y consumer. Ma mauvaise semence nyonso, na bomo inanga la libota nangai, bonde la belle la moto, feu devra y consumer, feu devra y consumer. Ma mauvaise semence nyonso, ezaleza qui semé par la nourriture, ezaleza qui semé par la parole. La belle moto, feu devra y quelque qui ça. Ma mauvaise semence, ezala par le comportement, réaction, agissement, par des décisions. Na belle moto, feu devra y consumer, feu devra y consumer, feu devra y consumer. Bonde la papa, bonde la maman, belle la moto, et quelque qui ça. Yo lo baki okobalake, yo lo baki okobotake, yo lo baki okobongate, yo lo baki oyaka kotika bato na mokili oyo moko mona malamu ndenge nini osemaki parole. Bible elobi eke pouvoir eza na langue ndeko na ngai osemaki nini à travers la parole. Belle la moto, fais des vrais qu'il reconsumer, fais des vrais qu'il reconsumer, fais des vrais qu'il reconsumer. Mauvaise semence nyonso ndeko bondela, bondela, fais des vrais consumer, fais des vrais consumer. Mauvaise semence nyonso yo lobaki mobali wana kobongwa na te, mais lelo zo luka bongwa na kobongwa na ndenge nini yo condamnaki par ta parole. Ndeko belle la moto ezikisa ba parole nyonso oyo nyonso ya mauvaise semence ndeko bondela belle la moto. Ah, alléluia. Je m'accroche à toi, je déclare, je proclame, je déclare, je proclame. Mon aîné, alléluia. Oh, là, mon aîné, Yahweh, mon aîné. Le pont des loin, la belle moto, le feu du Saint-Esprit, moto il y a belle qui, moto tombé Sodome et Gomorrhe, belle la moto, de kobondela, belle la moto bondela, de kokolembate, belle la moto consumée, belle la moto consumée, le feu du Saint-Esprit, moto il y a belle qui, les lois les lois, de kolanga ba semence non so mabe, kota inakat na mobile noto mwasi na yo, kota inakat na bana na yo. O ezaki na kati na ndaku na yo na musala na yo bende ko bele la moto les faits de vrai ça na ba dossier na yo bele la moto ke ne kozikisa mauvaise semence nyonso lelo eza lelo de ko bele la moto et ke ne kozikisa mauvaise semence le feu du Saint-Esprit moto ya bele ki moto tumé so de moto na bele moto le feu du Saint-Esprit moto il y a bele ki. Merci Seigneur Jésus-Christ ndeko na ngai to plaider makila na Yesu Christ na bomo ina biso ndeko na ngai to plaider makila na Yesu Christ sukola emema oyo nyonso ezalaki ya mabe ekende po ete toleka na kosemer de bonnes choses. Bondela papa, bondela maman, inonde makila na Yesu Christ, oh le sang de Jésus-Christ, le sang de nouvelle alliance, makila na Yesu Christ inondé, makila na Yesu Christ inondé, makila na Yesu Christ inondé, oh le sang de Jésus-Christ, le sang de Jésus-Christ, le sang de l'agneau, le sang qui libère. Bondela papa, bondela maman, makila na Yesu Christ sukola bomo inayo, epe tolanda kunayo, esukola bomo ya mwasi na yo mobali no ya bana yo ndeko na ngai bondela makila na Yesu Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko na ngai tomonaki lolenge nini mabele ezalaki vide eloko ezalaki te kasi na liloba kaka ya Nzambe nyonso ezalaki ekokisamaki. Ndeko na ngai yo moko za sujet de prière okende ko semer de bonnes choses okoloba loba ndeko na ngai tia na bomo ina yo loba tia na ndaku na yo oyo koloba yango ndeko kokisama ozolona sikoyo ndeko bondela kende na parole na yo loba po ete Bible lobi na biso que la lumière soit et la lumière fit. Ndeko na ngai ténèbres ezalaki belela yo moko yebi so eza ténèbres so eza nini yo moko yebi so eza blocage
oko prophétiser likolo nini oyo moko yebi to bondela na kombo na Jésus de Nazareth qui ne ko prophétiser loba de bonnes choses na bomo inayo loba de bonnes choses prophétiser ndeko ce que ça pour la fécondité loba na kombo na Jésus Christ de Nazareth na memizemi na kombo na Jésus de Nazareth na bali na kombo na Jésus de Nazareth na tombo mi na vie de prière na kombo na Jésus de Nazareth lelo eza lelo prophétiser des bonnes choses prophétiser so zo la permis na yo loba ce que zo la séjour loba ce qui bana na yo récite loba kende ko loba lelo ezali liloba na yo kaka loba de bonnes choses si ana bomo ina yo mobali na yo bana na yo ndaku na yo ndeko bondela même pour la musala na yo prophétiser loba de bonnes choses loba papa loba mama nyonso esalama na liloba ozwi tangu oyo ozwi tangu Bible lobi tout ce que vous demanderez en priant croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir ndeko bondela on azo prophétiser na kombo na Jésus de Nazareth la gloire de Dieu dans ma vie dans ma famille au nom de Jésus-Christ de Nazareth gloire en Nzambe éclatée au nom de Jésus-Christ de Nazareth gloire en Nzambe éclatée na bomo inanga pe na libota na ngai au nom de Jésus-Christ de Nazareth la gloire de Dieu oh Jésus-Christ de Nazareth la vie de Jésus-Christ dans ma vie dans ma famille la vie de Jésus-Christ bondela ndeko bondela kene ko prophétiser yo moko yebi bozenga motema na yo bondela ndeko na ngai bondela kene ko prophétiser des bonnes choses ndeko bondela soko za ko luka finance prophétiser Bible lobi que l'argent appartient à notre Dieu ndeko loba prophétiser des bonnes choses Bible lobi bana baza bénédiction prophétiser que bana na yo bazaba bénédiction ndeko bondela au nom de Jésus-Christ prophétiser des bonnes choses prophétiser ndeko zo bondela pona yo moko kolemba te kotala mupepe oyo eza kobeta na si na norte il faut za na foi il faut za na kondima prophétiser na kombo na Jésus de Nazareth prophétiser tia na bomo ina yo tia na libota na yo tia na ndaku na yo ndeko prophétiser au nom de Jésus-Christ de Nazareth prophétiser au nom de Jésus-Christ de Nazareth prophétiser le bab des bonnes choses le bab biloko ya kitoko oh tu seras la tête et non la queue il y aura la différence on ndeko bondela il y a plein de choses à dire loba loba de bonnes choses loba ndeko nangai prophétiser au nom de Jésus-Christ la gloire de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ oh la vie de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ oh mon Dieu mon roi je t'élève agis pour ta gloire agis dans la vie de chacun de nous bato nyonso bazo bondela na ngongo oyo Nzambe visiter mabota nyonso na ngonga oyo Nzambe sembola loboko na yo oyo nyonso se connecter na prière la situation à Zanango, il n'y a plus de solution. Il y a solution. Il y a solution, papa. Jésus-Christ agit. Bible lobi ola la kate somno la kate. Pour baza malade puis guérison. Jésus-Christ a prophétisé na kombo na Jésus de Nazareth. Bato nyos waza kobondela. Baza la guéri au nom de Jésus de Nazareth. Bakele de l'avant au nom de Jésus de Nazareth. Ba porte zakar au programme fungwama au nom de Jésus de Nazareth. C'est condamné na bao baza condamné la stérilité au nom de Jésus-Christ. Seigneur, Ekwea, mariage, la communauté de Nazareth, pauvreté, Ekwea, adore Jésus. Au nom de Jésus-Christ, ndeko bondela ndeko, lelo eza lelo, changement total, moise à moins semence, pe récolte, planter na kombo na Jésus de Nazareth, planter des bonnes choses, de paroles à kitoko, victoire au nom de Jésus-Christ, victoire au nom de Jésus-Christ, victoire au nom de Jésus-Christ, content, joyeux, ndeko na ngai bondela, sois loué, sois béni. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko na ngai tokomi na suka ya prière na biso, token ko remercier Nzambe o ya celle de grandes choses. Il faut zana kondima loba de bonnes choses maman papa ndeko na ngai moi c'est mobile ato moni mikakata nango nini to marchera par la foi. Soko zo tambola na kondima ozo renverser ma montagne na kondima no soko yebo ozui o renverser ma montagne ozo tambola ka la tête haute. Il faut zana confiance na Nzambe.
kotambola nde na kobanga nzambe kotya masumu te kotambola na lokuta te po ete satana komona yo kotambola no na lokuta te. Amen. Amen. To remercie nzambe oyo abandeli na biso enchemine tokomi na suka tobondela na kombo na Yesu Christ de Nazareth. Oza malamu moko te akokani na yo moko te aza lokola yo komama nkosi na yuda komama liziba na bomoi. Oza nzambe osali de merveilles papa. Oza nzambe osali de grandes choses Seigneur Jésus-Christ. Moko te akokani na yo moko te aza lokola yo na tomboli lisusu papa. Merci pour ta Bible dit tout ce que vous demanderez en priant. Croyez que vous l'avez réussi et vous le verrez s'accomplir. Seigneur, merci Jésus-Christ pour ça simanilo balayo. Pour kokisi yango, soit loué, soit béni, soit exalté. Merci Seigneur Jésus-Christ. Nous avons pambo la biso nyonso de se connecter à la prière. Tobo sanate prière na biso à 19h et prière na biso à 22h. Tous ala wana to semaka de bonnes choses ndeko. Bible lobi na biso ndeko na ngai semence semer na tongo semer na midi semer na pokwa to semer prière mais ko bosana te ko semer finance pour na œuvre de Dieu ndeko na nga oza béni na kati na la maison cité de Dieu ko bosana pe te soutenir œuvre oyo nzambe wana akobosana pe yo te soko zomona moyen ko sala semence na yo na finance te. Zwa numéro oyo obenga 0032 492 221 789 ndeko na ngai benga seme nzambe wana kobosa na yo te semence na yo ekosunga musala nzambe po toza na besoin ba caméra po toza na besoin ba lumière toza na besoin ba micro ekosunga musala nzambe nzambe akopambola yo. Nzambe apambola biso nyonso tokomi na 19h et la prière na biso à 22h. Que Dieu vous bénisse. Bye bye. Plus grand, au-dessus de tout, au-dessus de tout.